Pema. Tokolala. Daju, tokelala. Jadi biso ke tolala. Toya na bon dodo. Bon dodo. Moko nani badodo pa bango bazala bata pembe mais soki molanda bango mitali babetaka kanse mamuteke mpe aza moto pembe eh, badokas pa bango soka bata pembe mais akoka komolanda bango so abia ngala mwa moke ne mangalangala mitali ye o biso bangala to bamangalangala bango tu bape minoko minene bongo te aza baleki mpe ya kitoko mais kaka ye nde abima bongo ah mabe ya famille hein mm. eh wike bolokoka mabe ya famille nakoki oyo te senga zeyo funa boka soyi oyo bota mwana monoko bota mwana monoko lokola bolokoko bolocwa na biso eza loka omami biso amela gene na bolocwa hmm. nabota mwana monoko monene lokola na biso namona bafi ba aye na koko ya, ya rwandais aye na koko ya burundais eh miss lolo ntango alinga ofinga bato atia ye na so koko ya tanzanien osala mabe eh. osala mabe me oye na mboka oyo olobaka ofinga bacongolais oyo babotami na congo nde ya congo grandi ya congo mm. baboti mpe mibali na bango na congo baboti mpe na basi na bango ya congo étranger yo loi tchadi ekanga wana bana naka baolanda papa ya papa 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 oyo bakoko na sikoyo pipi pipi eh, nayebi pepe te eh, bakoko koko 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 toboko bokola eh. bakoko wisa pardon tobobiso pardon fi omaya mobala quartier apasola libumu oyebi asala demonstration kie libumu ekatani yango mpo moni mambo alobaka motu aza na réflexion oyo motu araisonnaka akosala mambo oyo asala te e fi ya libabe moto abima na baquartier hmm. na banganga bino ya bakarine mokonzi bwaka nde moko mpo karine mokonzi alala na edingwe tirage au sort na mibali no toposte nani miss lolo sala te effort yaka mpe na media boye nde bandeko no baosenga yo eza défaut mpa na bino hein tendance déjà bakoka te tendance deja napesa eloko wana akoka te nasukolela elongi na plateau miss oyo nabakisa mpe suna yo uye boye ko ntango olingi ofinga na media yo no nde oza na obota mobali aboyisa mwana bobima na mwana mobali moko nani mpo hmm. mibali baza ebele toposte nani mibali oyo azotindela ba bacarton lokuta ya badero wana na mobali mosusu abetaka betaka banini na kankokolo oyo asoda mobali mosusu aza kuna so mpe na nini na etomba misenge tala surfilage bameka na balo nabosani boutique moko eza ya ville ya nebimi baosala yango mpe baosala basol ah oui namoni yango baosala na boulevard eza kote ya ya, eh. ya la vision eh. afasi Voilà, bonjour, eh, bonsoir, eh, ça dépend ba pays, ça dépend ba air, place nous c'est tout bozwami bato tout alingaka biso biso mpe tolingaka bino. En tout cas, toza ya kosepela parce que ya koloba ezali. Hmm, kokima te vanda wana. Un grand merci à Poutine de l'écriture, Bellevue Télévision, baobi kota na Bellevue Télévision, kende kuna okomona déjà euh, bientôt awa na 15 heures déjà. Okomona présentation ya ba acteur na ba actrice ezokota lelo vraiment na film na biso mariage civil. En tout cas, ozanga te premier épisode na biso pour kozwa yango kaka lelo. Kota na Bellevue Télévision, vraiment ozala jamais dessus. Je dis un grand merci à Dongole Sanzamba Versace et pourquoi pas Odette Lesa, maman na Lesiline. Merci à toi Nadine Kialuta, merci à Irène Kialuta Motema Richard, merci à Mifi Lesa Motema ya Papi, merci à Karine Zanga Joseline Kialuta, Patricia Branco, merci à Mauvais Propre, Babi meilleure agence Adagio Lubanzadio, Turquie Luanda Luanda Turquie, Turquie Paris et pas wapi Rose Mengi Azawana, Mauvais Propre Jean-Paul Kapinga Motema Maman Nancy, merci à Mauvais Propre Tito da Costa, le roi célèbre Christian Ngoma, Babi vraiment grand frère propre, hein, Babi boss aza moko ok Edouard na plateau na nga na nga moko te. Bamoni nga deya kala. Na plateau na nga moko te. Boki la son. Hein? Merci à toi Rihanna Solé. Hein, bonne santé Rihanna. Merci à toi Biaka Nzanga, merci na babone na biso nyonso ba kolanda biso, pa place nyonso bobelemi, ce n'est pas de l'or au bokolanda biso. Bonjour, bonsoir na ba otu balinganga na bolinganga te telinga te o. Telinga te o, boa Bellevue te, boa Ferre te, boa ba parala nga te, boa bana nga te. Telinga te. En tout cas, ça te kitoko. Naturel toujours. Toujours. Naturel, naturel. Bellevue Kondi. C'est ça. Yango la wana femme. vraiment. Mais est-ce que bango ba ya boye? Ah mais quand na ko. Bango nyonso. Banda na numéro 1 na bango. Banda na numéro 1 na bango sila koka te. Akoya na tira Même boye ba te. ba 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 journaliste Bambolombolo ba na ye. journaliste ne ba koka te. Aussi la collègue na ngai, collègue de service muta maboki biso so ta ba collègue mais nga na oleke parce que nga na chaîne YouTube, ya na chaîne partenaire. Vraiment bien parlé. Eh rien tout monde maman komi susu mariage. Je m'excuse, pardon. Maman commis mariage civil. Ah, habité ta ben. ko sous titre wana. Et le monde encore ba ga poni maman sala bo. Vraiment. Bébé o sabe poani. Na ebité. Azo simba ka biloko eza très nécessaire biloko ezalaka. O eza senga ezala ezalaka vraiment bongo. Tala na titre bongo. Lelo na 16h bozo ba présentation ya ba artiste na bino tout ba jouer na kati ya mariage. Te maman koma na 15h30 alonga Akitaki. Tolongwa 16h. Akitaki selon ba bamboka bipaya ba air na bango nde eza varié ba kokotala te. Bokota botala bientôt là ata bino moko bosala mabe eh. Boko kokoma ba titre kitoko te. Bosala makambo kitoko te po yo kojouer oyo yaka boye sala TikTok pe batiango wana benga yango petit YouTube so olingi obwakela nga jeton ke kobwaka kuna kwaka obwaka jeton na film te. Tia mayele na makanisi tourner film ya bien. Comment film ya bien kama na nga agité. Sila kama na nga agité. Tika agitation comment film ya bien. Comprendre? Oza moto obandi maboke lelo te. Obanda na CD zwa mayele na yo longola ngo bongo tia na mayele ya cinéma commande film ya kitoko bato ba jouer pe bien. Osala ba acteur bato ba jouer bien. Poni te ba acteur bato ba jouer bien so ba eka pano ba talent na bango emonanaka te. Vraiment. Ba talent na bango emonana te parce que oyeba opesa bango ba rôle te oyeba osala casting te. Sala casting ya kitoko eza kitoko. Vraiment. C'est tout. Babisa la casting ya kitoko, ba film pe eza kitoko parce que bato bato ba jouer na kati baza pe kitoko. Bambote na nga na Samigra Amba, Pamela Matondo, Babi Pouvoir, Babi vraiment ye moko Gibson et pourquoi pas Dadju, merci beaucoup na Dadju nga koma na Mufasa. Kenya wa, atika musique. Oh Dadju cameraman. Merci beaucoup na tonton Yams Yambe. Vraiment Mobala Rihanna. mwindu, tonton Yams mwasa, mobala Miss Lolo. Hey, Nzambe. Rihanna koyoka Miss Lolo na émission na alobi ye vraiment bino bopezaka te oseki makasi. Tonton Yams mwasa mobala Miss Lolo. Te tonton za si Felix eh. Tonton gono koki peza pembeni. Eh, ozali na kwiti obenini. Ozomona. Ozaka na mompono. Tchétché. Pour la bite Miss Lolo rola la tchétché. Vraiment. Mais quand la sco Miss Lolo abiki ye vraiment na bino kosa guerre na bino te po bino bopezaka te. Ye aza patron na bino bino ba ba boy yango bo se bo se la ke ba ba droit de. To ça les autres réponses ça cause patron na biso nini. Premièrement non soit patron na biso faut longa chez les parents. Bien parlé, bien. Falongwa chez les parents. Moto aza patron, moto azwaka to soit disant mpa na bango, bakabelaka bango bambongo, bazwaka. Fo motu, motu avanda mpa na ye. Bando banda mpe place nini? Ema lopango na bino eza saleté, bokangama kaka na coin moko ya bakaro, lokola bakaro ya kikoso. Yango osalela yango baémission. Eyaya miss, oza patronne, wi na ndimi. Est-ce okozala na couleur kitoko lokola nga, beshokola banda na elongi ntina nzoto? Vraiment. Est ce que okoya na média boye sans caméra? Tala étoile lokwa mwana lycée. Okoyeba na média boye, omoni bino bozala so na barespect ya bato te. Tant que tonton Yas aza mobali oyo aza mobali ya bopikiliki, bokundu bwa nzoto, chaque 5 heures etolomo etelemaka, akoyo répondre te. Tant que aza bandeko ya basi lokola babiso, bariana sole, babiaka nzanga bazala, fo toye toexpliquer. Tant que oza mwana mwasi, faut beaucoup du respect. Vraiment, eye komona lelo azwi opportunité, azwi courage ya koposte mama mwana Yams, atie na aposte mama mwana Yams. Donc alobi pièce contre pièce, film ebandi. Film ebandi, contre pièce, pièce. Comme so toluka mibali bano baza ebele, toposte nani? Eza problème te mpo yo oposte mama mwana biso. Oui, j'assume. Comme so toposte nani? Mpo mibali baza ebele, toposte nani? Mibali oyo azotindela ba bacarton lokuta ya badero wana, na mobali mosusu abetaka betaka banini na kankokolo oyo asoda, mobali mosusu aza kuna so mpe na nini na mitendi kuna, mobali mosusu cantine. Siko toposte nani? Yo moko sala tirage au sort na mibali no, toposte nani? Miss Lolo, sala te effort, yaka mpe na média boye nde bandeko no baosenga yo. Eza défaut mpa na bino. Tendance déjà bakoka te. Tendance déjà napesa eloko wana, akoka te na sukoyela elongi na plateau. Miso oyo nabakisa mpe suna yo buye boye ko. Ntango olinga ofinga na média, yo nondo oza na bota mobali, aboyetisa mwana, bobima na mwana mobali moko. Yoka soni. Ntango mokota totiki ja lelo, tokomi okota na bavie privée ya bato ya émission. Yo vraiment nde oza na batemisi Yams, batemisi mibali no. Ale basi bopona bato batiki Yams, bazwi mobali no. Mobali aza naturel lokola tonton, mobali ya mwindu. Otali mobali, osepeli. Mobali akoseka, lino ya pembe ekongalisa elongi. Mobali aza na problème ya brosse, eh? Mobali aza na problème ya décalé, mobali aza na problème ya parfum, mobali akotambola, mai ya mapeke ekotanga, mai ya mapeke eza kotanga. Boni boye ko, lokwa fashe polo nyonso ya pembe ebebaka. Mobali akotambola, mapeke eza kotanga, mapeke eza kotanga wana mobali. Yaya, mobali, mobali abima solo molunge, solo humidité, so ya monoko, aza ta na bain de bouche te. Yaya, yo kopena mobali ya bongo, toto Yams, hein? Chose grave, abi Yasim ana santa bien te, mwana Yams. Yaya, no omona ye. Mwana aza na Kinshasa, nde mwana aza na Europe. No omona ye te. Mwana lox. Tala, oyebi na mutu nyonso azala na lox. Batonton tu ya lox na bafille nyonso baa na lox, manifeste na commentaire. Lox, c'est trop cher. Patricia Parker, bomoni lox ne wana. Chaque semaine ekenda kosukola yango kaka na bashampoing nango na babede nango, eliaki da 40 $. Nayebi so eliaki siko 40 $ chaque semaine. Siko soza na mbongo te. Mwana aza na lox ya kitoko bongo, mwana ya kitoko. Omoni nde tosala bino, topesa bino kaka do. Yaya, yo na bana. Ozwaka do ya Yasim. Ozwa do. Sikoyo ozwa likaya bakoko na yo wana. Sikoyo tozwi no bana oyo ya yo, bana oyo ya yo. Bazalaka na doda se bazala na litaka namatangela babar. Mwana akenda kobina banzambe bapomba wana, toki pape mosho eza tomona tomona elamba fonction. Abina na litaka, abina na doda se, abina pa nani oyo vie nango, nani vie nango aza Paris oyo, nani, Gino leader, je te sali babar nyonso. Mwana ono akenda ata restaurant te. Mwana aza na age ya classe, me akenda classe te, akota libala parce que abota na mobali oyo mama banda obima na ye. Oh. Mwana ayela bakoko différent, batata différent, aye na koko ya Rwandais, aye na koko ya Burundais. E misi lolo, ntango olinga ofinga bato, atia ayela so koko ya Tanzanien. Osala mabe, osala mabe, me oye na mboka oyo olobaka ofinga bacongolais oyo babotami na Congo, nde ya Congo, grandi ya Congo, baboti mpe mibali na bango na Congo, baboti mpe na basi na bango ya Congo. Étranger yo, loi Tshiani ekanga. Ah, Nzambe. Miss Lolo ngai lelo kotala bango nyonso na bien Miss Lolo émission nyonso osalaka fatiaka babote. Ah, bon, bango eza nature na bango hein. Sans beauté vraiment. Mais donc kasi awumisaka so bobandi émission yo okendaka ba heure nini? Eh Dorcas, yo okendaka pa nini heure nini mpo ti bobanda émission? Eh Irano, mpo na moni lia bino ta journée mobebe baka kuna mpo embouteillage mpe na nzela peto Congo kuna na mai mpe nde eza etonda kuna etondaki mpa bino mpe ekotaki eh. Miss Lolo e filmaka basalaka mpe émission kote botandaka baeponge ezwa moi ya bala masuba salaka mpe wana ti osala te yo kangamaka kota mira kikoso kote botandaka baeponge wana camion wana ekufa ezala port na bino wana botya baeponge ya bana basubaka sala mpe kote wana ka mire wana place botya karo loka bakaro ya kikoso Eh. Ah, trop. Toto yangisa omoni apesa makambo te aza ta na chance wana te. Eh, kota ya lelo boye tendresse abi yams yams aza na maladi. Aza maladi nini? Abi yams aza na sida. Bo mobali na quartier na bambuma ebimi na nzoto. Mobali na quartier yo yo ta soutien si yo yo na epesa yo devoir osuba elongi mpe apesa yo devoir oya na senge na plateau esala osinga boye te. Mobali na quartier na bambuma ebima mela nzoto ta bafille bafille omana mobali ya quartier apasola libumu oyebi asala démonstration kie libumu ekatani yango mpo moni mambo alobaka motu aza na réflexion oyo motu araisonnaka akosala mambo oyo asala te e fi ya libabe moto abima na baquartier na banganga bino ya bakarine mokonzi bwaka nde moko mpo karine mokonzi alala na edingwe. Posa oloba te mino eza mpasi. Yana o bordeaux obeti ya mabe mais kovanda kotala boye yams aza responsable komona bana baso baza na valeur peut-être ya yams te baotelema na tv kofinga neti tendresse. Est ce que mobali ya tendresse mobali mutu oyo biaka mutu oyo ayebi valeur ya mobali oyo alamukaka na ntongo anikeli mobali bilamba arepasele mobali aklasele mobali ayebi valeur ya mobali avanda ata na ndako ya libala parce que biso tout tokomaka na bazemi basala badot tokenda na bandako ya libala moto ayebi mobali ayebi valeur ya mobali akofinga ata mwana mobali ya mokie boye te leki nanga mobali aza nsima kamera parce que bao bana mibali te bazalaka na bapashe eza lokola neti baa na basi na kati ya ndako mpo bango bakokolaka mibali mokolo bakozala na mobali oyo asalelaki dépense. Eh, tovandi boye okoti wester mobali atindeli yo mbongo ovandi boye ata mobali asaleli yo transfert na mpesa ovandi boye mobali boye nde po na pokwa bovandi bosola bozala na respect mibali. Ok, donc si je comprends bien, donc bazwaka monopole ya kofinga mibali parce que bayebi bazalaka na bapashe baza na mibali oyo taka kobimisa 10 $ azwa en charge. Omoni ntango ye amonaka kaka omoni ntango ye amonaka ke asala dépense mpo na mobali yango mpe amona mobali na bango na ebande mosiko mobali na ye aza mwasi mpa na ye okomprendre yango baa na bamonopole ofinga mibali kitoko parce que baza na soma mibali mpo neti nga boye navandi bena kofinga mobali ndeni parce que mpo nga nazala boye se noko noko asololaki nakende nasomba elamba nasomba mafuta nasali suki makambo tu eza nzambe baparent nanga seke noko na vivre boye noko ayebi ke petit wana folata bien fo azala bien fo asala makambo tu kitoko. Est ce que bango bango bazwaka ta wana? Ozwa ta wana nde nini? Bango sikoyo epai na bango eza le contraire. Donc jo amoni basket mo ya kano na Facebook. Ayebisi epelenga bamibali na bango baza makasi basabona na bapage oyo nyonso baboutique en ligne mbongo nyonso bazwaka na bachaîne ekendaka mpe bamibali wana neti fa azangaka cigarette te na ndako so cigarette asombaki te abosaki kosomba cigarette nde abeta tendresse mais tika nde osombela fa bakaleso ya balo mbala okato kitoko fo sombele bakaleso mo boye. Ale- Nzambe. Tala na galaxie baboxer bagarçon bateka ya kitoko, tu peux imaginer surtout basengana kitoko oke na nini na nini oyo comme na nini peut osomba hier comme na nini. Wapi? Namona falata chemise singlet chemise etombwami singlet tala surfilage. Bameka na balo. Nabosani boutique moko eza ya ville ya nebimi baosala yango mpe baosala ah basol oui, namoni yango namoni Basa na yango. boulevard. Eza côté ya ya la N Vision Eh, a face. Mwana asala mpe publicité te baosala bango basolde ba t-shirt ya bien. Namoni wana batie bapolo, biloko ya bana. Ya kitoko. Bashort bien, baseti. Mwa basengla kitoko. Linga mbala alataka caleçon mpe mobali oyo alataka caleçon ya mauve mpo sombelaki na ballon mpo oyeba tache place eza te. Mobali azanga crème épilatoire, asalaka Gillette. Big Gillette oyo ozoka ko big Gillette. Ye azali na Gillette doko a 200 wana. Asombelaki paquet 500, moto ozwa mbongo eza ekota boye boentreteni mibali ko. Yana mobala misi tolobi azalaki atoyambaki ye. Oh, wana tata sapato mabe, somi eza cirage wana ezala yango so mpe mika eza 50. Bakabwana mobala na biye ndenge aza boye. Kasi yoka abiye jamais, jamais abi aboya Miss Lolo. Nde atanga soi na atanga soi na oreiller koma solo. Abi mwasa mobulu bongo nga namona te. Oyebi Miss Lolo balongola ye na Lisbon. Te, nayebi te. Miss Lolo na choqué, oyebi. Bozalaka na ekuna te epa président? Nabi e président valadi esobeli nafandi bazala na acteur mo abimisa ya chaine atema na cheche. Te, esimba te. Elo tolongola ye na Lisboy yango wana. Mokolo ozwa occasion ya acteur moko aleka na Lisboy, tuna ye, tuna Bijou la Reine, bosokola ne po parce que azalaka mpe epoke ya Bijou la Reine. Aoya na ye atelemi na cheche, asalaki ndumba, aoya repe bandi olala akomisa biso kilo na repe ezabi koyaka nango te. Mpona métier moko botika kosangisa bamétier mibale mibale. Po eza esobe abe mpona métier moko. Mpona métier aza na moko. Raison ko ana raison. Hein? Cheche ou Lisboy tobengana mpo okindumba elekaka okiti na cheche. Yo ozoloba ke yo tata tonton Yams aza bassin bose, omonaki azwa mibali ya ntina te. Un bon tonton faut kozala na masse na bassin parce que asalaka sport. Na sport biloko nyonso wana ekontaka. Bien parler. Omoni, tika kolinga mobali ya bapombo bamemaka mabende na nsima boye. Lingaka mobali akɔtaka centre, akɔti vraiment bazwi ta boye, azala tout siko tonton ye lisusu olati ekola ye yo mpo olata kola popesa biso ba derrière. Awa bofinga na ngai. Te, oh, yo oza taille moko na bango, ezalaka yo, Miss Lolo, Sila. Eh? Biso misato. Bino misato boya taille moko. Soki otala elongi, yo oleki bango na elongi. Tala vrai chéri Miss Lolo eza alingi sel. Alela Nzambe. Ih, maeso maeso abina nata Nata lunette. Lunette. Jipso mone lunette ezonga na elongi, eh? Ezongisa lunette. Ah, ezongaka na elongi parce que bato ya bakomo réclame miso. Ah, Miss Lolo. Ah. Miss oyo ata sengle ya Mabe. pamba boye na akoka olata te. Ta olata ta oya nango te. Et comment tu as les mamelles est ici, il restait ici à la côté de nini? De luketu. De luketu wana. Badefo ebele me bofinga bato. Bofinga bato. Babone bino mpe bosalaka mabe. Moto abongo oyo boki kosabone mpa na ye, bokoma oyoka mpe. Mpe na Bokoma bacommentaire baofinga ya miso ebele ya bato. Namoni soki trois filles, namoni mpe na commentaire ya Tendresse. Ya misi yela biso barésultat. Résultat nini oyela yo? Résultat nini? Tokende ozali na logique des choses. Non, Tendresse, totelemisi Yams. Totemisi fa. Fa nani ma bakozwa ye na nani ma bakoyo baza malade. Toboyi te. Tonton Yams oyela bino résultat, yela biso papa Oseya akoma boye po ani papa Oseya akoma boye po ani. Ah, Ayana. Papa Oseya mawa. Loka pacha mikate, loko moto aboka pacha mikate. Papa Oseya akoma boye po ani. Abebisa mwa mbala bato ka boye. Kisi ezala bien mais ntango esila. Émotion nde elali te. Elali moto akomi 3 jours abeta 200 000 vues. Abeta 200 o. Eh. 000 wapi? 200 nini? 200 nini? 200, 200 vues. 200 vues, kasi kisi ya mabe. Eza mabe so epoli. Epola. Yedi paboyaki tozalaki na yedi awa. Jour wana, eh. Yedi abi mwana mwasi wana ngai na etika kosimba te, nabenga na ye donc Ta niveau braza mpe maoke esu eza te po noir. Ok, renouveler nde nini kuna? Nga mona azala na bato na pointe noire wana. Eh, moko Oh, akufa. ayebisa moko akufa mais mosusu wana ayebisa nga nini, oh, nde omona nini ya tendresse wana ayaka, ah, yo mpe yaka, nga binga asala baje wana te. Vraiment. Ntango navandi na ma banganda na bango wana nde amu bamoni ngai artiste, artiste, baoya nga singa asala baje wana te. Vraiment. Mpe tika okati ya braza na bwatu ozwa mbongo. Kendaka kano. Zwa kano. Est-ce oza na passeport? Je ne crois pas. Anango te. Anango te. Oyo mama Olivier obengelo ndeni passeport wana yango te, eloko elakisaki wa mwana mboka te. À part carte électeur yango mpe elongi emonana na bien te parce que ndako etangaka. Ma ya mbula Ekota ekwela. mai. Bakisi na biso na boye ekomaki ntieko tokabela wa. Esekufa kala wana. Ah. Bon, moi azwaka rideau, jamais azwa kiti. Barideau barideau wana salite wana ya Dior wana. Oyo ekita 3400. Na palaka ku babwaka yango so combien de kwanza. Namonaki yo na mpalaka ata na hotel Luanda. Eza ebele ebele na palaka wana. Mikolo achange akomi na baoyo omoni oyo baotya oyo na zandu oyo bautaka nango mpe lufu ya 3 temps wana. Nyonso na omoni barideau nyonso bauta nango lufu, bauta nango Luanda, boye na Luanda ezala su te. Barideau mosusu ya bi ezali. So wana eza mpona bamadame, omona yango na bandako ba Bellevue, omona yango na bandako ba honorable, honorable Clovis Samba, Papa ya biso Samba. Na bandako ba honorable. Ndoki ekuta me baoyo wana oyo namoni asalela mikolo publicité ya bleu wana banda banda c'est comme si mpe nza asokola barideau na pasi. Aza bon moto asukola rideau te, bo drap eza nde nini? Ah, défaut yango wana vraiment. Sukola mpe drap, osomba mpe fer. Nandimi te. Asomba fer kaka te. Nandimi te. Na biloko si fer ezala 15 $, somba fer. Nandimi te bana fer. Ete ezala na placard, atia bilamba na nini? Boye na banini te na Osofia. Na baosofia mpona ndimi ta na valise. Anika mpe kechi na pasi, bakechi na mona alataka asali te, bakechi mwa balwa mabe. Bakechi ya minene. Mosusu olanda boye alataka 39, otala boye alati 42. Bwa ya mwana ete ya fa te, ofo bakisaka languette na chaussette. Baye Nzambe. Oyo Miss Lolo, vraiment Miss Lolo ovandi. Miss Lolo pwani te. Yams. Yo ofinga ofinga ya obike Miss Lolo, yo oza rêve ya Yams te, Miss Lolo. Ye moto oluka Yams so oyebiseka Miss Lolo lelo ngana tovanda na ndako moko tika YouTube nda osepela. Wana bana naka baolanda papa Yams. Papa, papa, papa. Oyo bakoko wana sikoyo pipi pipi. Bayebi pepe te. Bakoko koko koko koko. Toboko boko na bakoko wisa pardon. Toboyi biso pardon. Ye mosala moto makambo wana te. Mwana ya soki atemi ya sim, soki atelemi ya bozalaka nga na okangi fo moko nde ayaka fiki na okangi foto na kidiba. Na ndenge ya kidiba, papa nayeba te. Papa nayeba. Totie na miniature na ndenge ya do ya sim. Mais tonton, so omoni mwana na YouTube kosilika te, eza batantine bote. Tala misolo, omoni nga couleur ti awa nde moko. Ya te, makudia makudia pipa. Na bitandasi bo awa okoma bavert mpo ani na nga nayeba, yebisanga bavert. Irene oza propre. Eh, o mwasi propre, moto arepasa drap. En tout cas. Tala, mwasi arepasa drap. Mwasi azalaka na peignoir na lipapa peignoir. Nayebisa o Ya devoir hein. Okoka te yaya, awa boleka te. Oyo baba makofi mandoma madina nyonso koloba naza propre, naza likolo, naza beauté, naza nga mofuna milinga ma moto alinga nga. Si si. J'espère na commentaire bato bakomela yango okosi te. Tala tolo evanda, yo okolata buka mapeka. Ah, olata te. Tendance à deux couleurs. La tête. Genou, pied, genou, pied. La tête, épaule, genou, pied. Sikoyo ye Oyebi ke tendance wana baserana bazali na numéro na nga wana na postal petit petit frère na nga Mika Shisha depuis nini, Belgique. Mikolo wana na Belgique ake mwa tour. Mika Shisha depuis Belgique akende tour, azonga na posta sikoyo na nga natala kaka bogar na barbe. Mika Shisha azala nango na suki nende akata bi o una nyonga bi ndeko na nga e kabela numéro ne nga bi te nga basitoche te. Yaya, opesa mika shisha moto kata chance ka oboyaki na eh, maître na propre bongo vraiment bika eh. otuno mais yaya, tu veux me tuer ou comment? Akominga mpe français na alobaka na eh. Eh, nga mona koka te mela pema na nakoka te pa yebi lingala nanu te moto kata ovandi te. Eh, pardon, chance ka oboyaki na osala relation wana po wana nde eza bongo, olingaki kolemba. Eh, nayebi na supporta tendance te. Ntango nazonga mungwa chaque jour na pilipili ezanga te kolia, nakoki nkele bofa. Eh, bofa aza motema, il faut respecter. Mama mwinda epu ale baliaka bango na pilipili ya makasi epu. Mais fa motema, faut tofesta ye. Alo obi faso aza tendance aloka moto amela kinini amela. E mutu so amela gene. Akomolangwa. Wasi basala zigubi e so basala zigubi tana efaca elongo mbongo esika emema biso. Wana esika ekota biso. Wana butu ekomisola masu basalama ata seki butu lelo olati oyo sukulu olati oyo yokanga maka na butu wana moko ta esalaka lokwa pampex ekoti masuba. Nzambe, émission esili awa. Na moi ete émission Pardon. oyo eza émission te, toyaki kosolola biso. Toyei kosolola. Toyaki na biso kaka Oyo yango émission te. Oyo ezanga émission te, tosala biso émission mais toyaki kaka kosolola. Toyei biso kosolola kaka. Eh, mama e Nzambe na ngai, namoni ya gola e moyibi nini wana Mama ya ye. liboso avenue du stade. Ata mbalaka na lipapa mula mula. Aza star. Oyo aza star. Kasi ya mibenga te, bango bamibenga baa bastar. A star te. Biso toa bastar te. A vedette. Yaya. Ya vedette. Makolo lokola likoni. Choko mpe eleki makasi pati wana namonaki samedi. Ye wana kuna. Na robe, tala robe. Ya sali te ya na solo obi ngai na okoka nanu. Mais yakola dimine pati e dimine pati, omoni mama ya bino nde boolobela koto nde komi nde okokoma dimine pati ya choko. Bango choko eza don na bango ya. Eh, entreprise yango loko ezala makasi na choko na beauté eh. Choko ya don na bango po kotala bagenre ya bana basi ti mwana mwasi abeba ntoto na cancer okóma vert. Tendance na misa ba makolo eh, esala bakashe. Kasi nde mo mpena ya miss lolo ti. Eh, ya biso mpe esala bongo. Ipe aza bongo. Mpe botika vernis ekuba na makolo bongo mpo ani. Yango bamoni kamani na bango mpe mwana na bango, leki na bango mpe bolokoko oyo ya mabe. Bango ko nani badodo mpo bango bazala bata pembe, mais soki molanda bango mitali babetaka kanse mamuteke mpe aza moto pembe. Bango ya bata pembe. Eh, badokas pa bango soka bata pembe, mais akoka komolanda bango so abia ngala mwa moke ne mangalangala mitali ye o biso bangala to seke bamangalangala. Epai ya bango bango tu bape minoko minene bongo. Te, aza baleki mpe ya kitoko, mais ka ye nde abima bongo. A mabe ya famille hein. Eh, wike bolokoko ya mabe ya famille. Nakoki oyo te, esenga zeyo mpona bwaka soyi. Oyo bota mwana monoko, bota mwana monoko lokola bolokoko. Bolocwa nayebi eza loka omama mosu amela gene na bolocwa. Nabota mwana monoko monene lokola Na biso Gedeon azwa te. Namona bafi bamela agene na bolocwa e, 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 pardon, ya tendresse na nanu eleki na ya gola. Bafi basa kwiti ti. Bafi bamelaka cigarette, bapona ata place te. Bango babasa kwiti. Ata na balabala baotambola. Bamela diamba. Eh, tala tala lèvre ya nani. Omona mpe azwi azwi. Ye azumi na lèvre, est ce que lèvre oyo ekokani na ya nani oyo? Jamais, bakomi te, bakomi te yaya. Mwasi faut lèvre ezalaka rose, lèvre ekozala mwa noir, mais mwa noir moko ya propre. Eh, tala. Bino lèvre bokoma okimisa ngo kaka na rouge ya lèvre parce que Eh, trop de diamba. Eleki mpe. Eleki shimboke, eleki bana. Monoko ekoma basi sola mino shimboke. Ebeba bino. Awa. Ah non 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 non, namona bana basi oyo. Bosomba nzete ya mino oyo andonika na ndenge ya kati. Ah, bakokoka te. Totikala biso bango na ero, topema, tokolala. Daju, tokelala. Jadi biso oke tolala. Toya na bon dodo. Bon dodo.